l'Éternel, car sa miséricorde le tuera. Monsieur. Comment tu t'appelles? Evie. L'eau de mon boulot. À partir d'aujourd'hui, il faut laisser le mot boulot. Hein? Pour de mon boulot. Père, au nom de Jésus, on a saigné le bon qu'on a eu à Yanguya et reposé les colonnes à Moana. Evie, au nom de Jésus Christ de Nazareth, n'a pas mis tout esprit. Oh! Alors, nazo mona nini yawa. Nazo na kangi misu na fugoli misu te. Nazo yoki kaka. Qu'est-ce qui se passe? So, eza e uji kunande. Eh? Alengina samila mwana te. Tango na baniko samila, iya baniko benda. Okay, bosi mba yekuna. Mambo shande geli ya mataba ya tagaba. Walilu. Eso so. Samila kuna mama. Aya tege dege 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 dege. Kindoki nyoso. So seleri nyoso. Ena kela mima bi. Sonel. Ready sonel. Tikaya. Motu ya zambe etumba yo. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Fire. Moto etumba yo. Moto etumba yo. Na kombo na Yesu basia. Moto etumba yo. E pata ya tapata ya tabaya. Etumba mopimba na yo. Etumba mopimba na yo. Au nom de Jésus. Na barre yo na makila na Yesu Masia. Yes. Na lobi azaya zambe okokoka ye peli susute. Yoka nakati yo jugement. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Na lobi kake azame nanga et frappe yo place ozali. Esprit ameko. Au nom de Jésus. Na kati au jugement. Au nom de Jésus. Moto ya zamenanga etumba yo. Na kati au jugement au nom de Jésus. Fire! Fire!
Yes. Denge mabele fungwami. Emeli tatam na Abiram. Jamais. Mabele fungwami. Emela yo. Emela yo. Na communes. Emela yo. Oh no, this is. Fire. Pardon. Fire. Pardon. Emela yo. Pardon. Emela yo. Pardon. Oh yes. Mashaba na bada. Natike. Natike. Ishaba na bada bada. Natike. Out. Au nom de Jésus Christ de Nazareth, mes chers brodies à la Maya, n'a décrété guérison, restauration totale. N'a le boko, mon limo, ya mon boulou, et a ôté Nicolas Avina. Mon limo, ya mon boulou, et a ôté Nicolas Avina. Mon limo, ya désordre, mon boulou, et a ôté la vina. C'est ma soeur, ce qu'on a copé, sa vina, et a déraciné. Au nom de Jésus. Et Shabada Badaba. Liwawana ozo souhaite. Elatayo moko. Elatayo. Na latisio liwawana. Na latisio liwawana. Ma bele fungwa ma emela yo. Na kombo na yesu. Emela yo. Ma bele fungwa ma emela yo. Liwawana na latisio moko. Au nom de Jésus. Turn it.